Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers compatriotes, Bandeko Nabiso, Yakan du peuple, Mbote Nabino, on est ambassadeur Bali, Toye les sous-solelo, tout sur la Nabino. Bon, Mikolo Eleki, moi, Mike, compte tenu, il y a des maladies, il y a des problèmes techniques. Tout ça qui n'a pas, il y a des monaki que Mikolo, tout ça qui est un peu calme. Mais les autres, l'autre, la Sabino, Ndengenini, Baninga Batonga Bamboka. Ndengenini, Baninga Batonga Mboka na Bango. Pendant que Bisson na Congo, tozali kolala. Pendant que biso na Congo ba détournement ezali kosalema. Mbongo ezali kokenda destination inconnue. Baninga bazozwa conscience ya kotonga bamboka. Je vais vous montrer par exemple cet endroit où je suis, botala na bino moko, ndenge ezali, tala ndenge batonga ndako oyo, ndenge batonga ngo na kati ya mai. Awa tozali na kati ya Cape Town. Cape Town, Mada City. Cape Town esika mundele atonga ndako oyo, esika Mundele azwa bisika oyo. Vous allez komona ndenge ezali. Et puis à partir bien que ezalaki eyaki Mundele bazalaki kokonza mboko oyo, mais cela ne les empêchait pas tango baye koyokana na ba noir pour bazala ensemble. Et na minute oyo tozali awa ndako oyo bozali komona tokolakisa bino yango mbongo euti na Congo. C'est l'argent du Congo. Moto asala mbongo oyo asala na Congo, ndako oyo bozomona eza hôtel. Moto asala ndako oyo azali Camerounais, asala ndako oyo atonga asomba ndako oyo afandi na Congo 20 ans. Mais mbongo yango wana aye kosomba hotel oyo ndeko soki okoki kolakisa bango hotel oyo ndenge ezali banda sima na yo tokende totala na mbongo oyo uti Congo pendant que bandeko na biso moko ba congolais propre tozali kokoka kosala ata eloko moko te. Mais regardez l'argent du Congo, ndenge zotonga bandaku ndenge zosomba bandaku na bamboka bapaya. Voilà par exemple l'hôtel oyo sika tozali, ezali sika hôtel moko à 5 étoiles. Bandeko mingi bayebi yango. Nalingi kopesa location te parce que ekozala lokola net ebima kitoko te, mais bandeko bayebi place oyo bakoki koyeba yango. Voilà pourquoi tozali koya na minute oyo kolakisa bino mbongo ya Congo ndenge ezali kotonga libanda, mbongo ya Congo ndenge bato bazali koprofite nango pendant que bino ba mususu ba autochtone ozali busy, ozali ko détourner mbongo. Tango détourner mbongo, mais si ko tongelo ka boye na mboka yo ko tika mbongo na compte pa ba mindele. Ko tika mbongo na compte na ba banque. Tozali na ba zomona ba masque oyo, ozali ko lata on pona ko koma wa, on lati masque, ti yango bien to tango ti yango ozosala musala ozali protégé. Yango wana tozali kolata ba masque, tozokota na ba masque awa soki masque ezate bakangi yo. Donc masque ezali obligatoire. Alors comme tozosala émission, yango wana omoni tokitima masque muke, mais botala esika oyo ndenge batonga, ezali komona oyo ezali océan Atlantique te eza océan Indien. Autour de l'océan Indien, ne baye kotonga bandako oyo. Autour de l'océan Indien, ne bomoni ndenge basali koto mai tala kuna na kati. Bomona mutie wana azo nager, ye wana azo sakana na vélo, aza afanda ka wana kati ya mboko oyo. Mais abimina na pokwa, ye wana azo sakana na kati ya vélo, azo tamula ni likolo ya mai, ko la sayende ko la biso batala malamu, ndenge azo sakana likolo ya mai, afandi na ye azo l'exhaleur, mundela azo l'exhaleur na kati ya mai. Po afanda ka wana kati ya bandako oyo. Océan Indien yango oyo bozali komona, eza océan mibale. Océan Atlantique eza na kati ya Cape Town, océan Indien emati na ngambo oyo kote ya Strand ya Somerset West, nde kote océan Indien ezali, nde sika tozali kosala ba film oyo tozali ko filmer pona kolakisa bino. Voilà en réalité ce qui se passe au Congo. Politique ezotambola te, bandeko na biso mosala na bango koyiba, bandeko na biso mosala na bango kaka batie idée na bango, au lieu batonga mboka bazali kotonga mboka te. Ebongo ba génération oyo koya ekozala ndenge nini? Génération oyo koya ekofanda wapi? Génération oyo koya ekozwa opportunité wapi pona kotikela bana esika ya boye? Parce que na place ya boye tango osala esika boye ozali prévoir avenir. Bandeko na yo bakozwa misala, bana bakozwa misala, ba oyo bakoya pe bakozwa misala. Mais voilà, c'est le contraire. Bandeko na biso mbongo ezali kokeneka pamba. Donc je voulais faire cette émission pour vous faire voir bino bandeko na biso ba chers compatriotes camp du peuple. Je pense que vous l'avez dit très bien. Bon like émission, bon linga yango, motunyo sa kotala yango, atala yango, a like yango, pe acha asbak bo subscribe. Bino moko na kati ya émission pour à tout moment sikoyo to bandi, to banoya à chaque fois. To bandoko yaka pona kotalisa bino ndenge bamboka ezali kotonga. Lelo to lobby politique te. Lelo to lobby makamba politique te po politique bandeko na biso bazali kokufa na est kuna.
na Ituri, bandeko na biso bazali kokufa na Beni, bandeko na biso bazali kokende kokata mituna bana ba ennemi ou bazali koya na Congo kokata mituna bana tokotika la silencieux te parce qu'on ne peut pas croire que pendant que bazali kokata mitu bato bazali kokufa gouvernement central silence absolu, président de la République silence absolu. Est-ce qu'azali complice? Pourquoi je répondre? Voilà, nous allons parler de la politique pour l'Axabino parce que nous connaissons la politique, mais tokoya to lobela yango gouvernement sama lokonde tilelo et comme plutôt parle l'assemblée kuna balobi soki ba investir bango te baboyi ba investir bango et comme bazali ko ba tractation zali, on ne sait pas comment nous allons arriver à la fin, mais nous pensons que ça va aller. De toutes les façons, nous reviendrons tozonga lisusu pour to lobela bino makambo ya le gouvernement makambo politique. Oui, tu as une rubrique politique sur politique, tu as une politique, mais les autres, il y a juste pour la relaxer bino, tala mbongo ya Congo. Ici, quand on a Congo, mbongo ya uti Congo. Ba diamant, ba or, ba castérite, ba matière première nyonso, oyo bato bazali kozwa. Les baroyawa ateki yango, asomi ndako boye, hotel la monene boye kitoko boye, mbongo ya Congo, oyo sengeli ba autochtone, basala. Yango ndeko azali relaxer bino, vous allez komona. Je pense que vous avez bien compris comment Mboka Nabiso est allé au marché. Pour le moment, je pense que nous allons nous arrêter là. La moi émission au Sali, comment attend au Sali, je pense que vous allez bien voir Borolandango très bien. Et peut-être au côté de Nabino na Mbalasima et que Bandeko Nabiso base de conscience et que tango vous allez que vous avez mbongo te pour que nous tika bamboka bapaya botonga biloko boyo tonga biloko kitoko boyo na kati ya mboka na bino vous allez prévoir avenir pour na ba génération future, vous allez pour na prévoir que bana na bino na sima bakoya bazwa misala na sima bango bakoya bato mosusu baya ba investir na mboka na bino tango vous allez na biloko boyo, mais jusque là nous ne comprenons absolument rien du tout na mboka na biso. Voilà, chers téléspectateurs bandeko nanga balingami ya camp du peuple. Ndambo oyo tozalaki na bino na kamwa tango moke oyo, je pense que yango wana tokutana na bino mbala sima botikala malamu ezalaki wa bino ambassadeur Bali Bango na caméra tozalaki na ndeko na biso Claudel yende moto azalaki na sima caméra mpona kolakisa bino bilili oyo tokutana na bino na mbala sima. Merci beaucoup.